Alors, Et puis, dans mon papa de Gaulle Vumbi, dans mon Ricky Mabia, Ricky Nemiala, dans mon maman Abisso, maman Patti la belle dans Boca Hollande, dans mon pe ba maman Missouso ba Koti Bolimbisi, ceux qui n'attendent qu'au moté, peut-être Eza Koloba. Magi, dans ce zéro na ligne, alors, tout démarrer le Kambouango, parce que et ça n'a pas si, dans le Bakina Fanda, mais Nathalie, tout le monde va intervenir, oh, oh, bah, il y a un peu de temps, bah, maman et poto. Babi ke bazala bolingo la biso na makambo nyoso oto saka ya malamu. Alors yangwana na l'équipe nazala mecha makasi ya makasi. Naza pena na mecha ya ba comédien na biso oyo Nicole Ramazani mwasi ya mipesa kombo ya kitoko pe alata kitoko ya mbambote ya la mobange e ba bonane na ba to se plaka bonane o ndenge ye pe na makambo kitoko balbi eza sur 20 toujours 20 sur 20. Alors, on a mis sur ton sala, tous en a 20 sur 20. Pablo Pellini, ti saluto, Maboza, on dit, et de Champigny. Champigny en Suisse, non? Je ne sais pas, je crois en Suisse. Alors, on a pensé que nous sommes beaux, t'es vraiment, oh, baza, pena, la moté, ma malamou, moté, ma malamou, moté, ma coquita, n'est-ce pas, moi, l'issou, la mobangé, na kata palais royal, yéwana, siko, abimi, oh, balobi, ke, ren, ya ross, roy, yéwana, a yé, l'issou, soupo, a le belabino, ba, ma kamne, n'est-ce pas, le kanakati, ya mboka. Yango, to lobi, misu, na biso, to la laka, maboza, on dit, de Champigny, ouais. Alors, na pesi osusu mbote papa, yamba mbote ya la mobange. Yango tolobi tolala ka, me tola mukaka, kolala ekenge, kolala nguma. Ya solo, bomoni nenge bato ya teatre, ba pesi balbi, merci ba pesa na mbwa, na ba mama ya poto, na ba papa ya poto. Alors, esali nga pasi, bomoni nenge pululu akufi, na page nanga, na tika kotali kamba pululu te. Na tika kamba pululu te, ce n'est pas parce que na linga ki pululu te, ce n'est pas parce que, et komi nango momesano. Okay, mutu nyo sa kukufa kaka, ifo kaka tozia. Batu bazo kufa tozo tia kaka, tozia suna mawate. Eko mke na page nanga ifo na tia paske, batu bata la page, bayoka nga bambo nanga. C'est aussi bien, poto pesa sango. Me oyo ya mikolo oyo, atuka eza susu likamba mawate. Sara, ti salute la mia Sara. Oh mama mbanza, yo anakoti, manza ntumba. Ah, tika, mwasa pasteur na biso. Alors, merci na participation na on a kat na vidéo oyo. Problème ezali ke tozo lela lisusu te. Tokomi ba sentiment ba sentiment mwanza. Tokomi kosala bisalela okolata ote ba linette oza koloba zo sala mission ya mawa, on dirait mission ya esengo. Alors, ezo sala pasi mingi. Ezo sala pasi mingi parce que toza suna mawa te. Bon, ce qui biso kutu batu, bino mo batu a théâtre bo lati mawate, ce qui biso batu albanda toko lata mawandenge ni, toko lela na bino koma. Po bozo multiplier ba emisyon, muto ya kufeli mobali, bozo tele ba miko na munoko. Era kalezaki muto kufeli mobali, azana kwen bazo lelisaye, batu mapesi embote, bazo tika ekimia, paska azana nuna vertige ka kufeli muto. Yo mama okufeli mwana, okomi ba interview pamba, ba yo kayo. Ozo mwona ke, mawa ezali susute. Maweza le susute. Ataba fingi mwana na yo. Ataba lobi malamu. Yo mama fanana na mawa ya mwana na yo. Tika ba mikro. Tika ba emisyon. Yoko sale emisyon pokwa. Ta mwana zake anvito mwana kayo na mwana ngote. Apreza tabiso yu mama te. Mena ta wakufi. Mama ozu kuraja kusala ba emisyon. Obosa like mwana zana na morgue. Mwana zana na morgue. Wana kutu na yepo na buko jijete o ya saliboe. Paske. Ba résolument ba tout ce zanenge mususu ba te ba so sala ba site na bango ba komi ko lukambongo bozo la na pauvre mama azala nu na mawa ya mwana na ye bozo nga bosi se ma po te ba distraction ya ba video na bino ce n'est pas aussi bien moi si wana nenga lati alati mabe azala monku ya mobali na ye alali na se matanga za fete te parce que Yesu ye mo kalobaki vomi ko kende esika ba to bazako lela ke ko kende esika ba to bazo seka
mais biso esika bato bazolela tozo mema ngo on dirait fête moko boyi toko sala ba émission toko loba n'importe quoi toko tozo sala oyo vraiment ezo zokisa eza susu mawate toko misiko ko sala makamu moko po ba yoka biso po ba mona biso po ba mona la mobange a lobi nini la mobange a sali nini a fingi nani ce n'est pas ça en tout cas toza tozongela mawa ya kala oto zaka na ngota tozo kola to mona ke ebembe ya moko bien ya papa moko la na se batu nyoso bazana teni ya mawa batu nyoso bazolela kuto mso bazo sopela mawa masuba tozonga na mawa wana nanu mawa lisusu te yo kwa so deza chroniqueuse ce qui chroniqueur ozozo a micro o ke ko ko intervenir mutu o ya za na mawa mobali na kufi eh na tango wana peut-être na pasi ayibi ke papa bana tikile ata lo meyate akoya ko lo ba n'importe quoi. Hein? Tous en amour. Tu salutes Jean-Jacques Sauvet. Saluto. Na moni lisusu Selka Kiemba a koti na likambo ngo na pesi bino so bambote. Tosa susu na mawate. Ngala ngaka na répondre ba to théâtre au soi disant ba koti po ba finga basio ya poto. Toboyite. Basa poto ngo nde basali buzo ba kokena ki. Ozolo ngaka na poto futi bien na yo okene na Afrique. Okika na kitasa po ke lokoluka comédien moko boye après obimina comédien na okomosa ba video na bimaki na ye na sek bazo mona bino lembele yozo me mangolo ko la star to saka ozo sa na hotel star ay ko la na hotel o sali chambre no silisi obimi o sata na dete ko kangane photo ad même ko kangane photo biso ya ba kongole na ebite mboka ngo elokama na sito tala o ndenge bobino bolba lo parce que na Congo yango mwana 10 ans za ko se prostituer et c'est faux archi faux pour botamuli na ba pays mususu ya Afrique te bo mona sika pas ezali mais bosu mona bana baza éduqué yaya za yaya papa za papa muninga respect obengi mwana ko tinda ta 10 fois zo kemi hein mais Congo non Congo toujours tozaka na ba problème. Bon pasi pon eza pasi te ce sont les envoûtements ba ta théâtre boni bazo kufa. Combien de gens bazo koufa? Mais tout ça bozo bo bape ezapasi te et motema mabe na bango eza ba loge ba sali bango bazo mi bomana bazo mi tela ba poison bazo mi fundana hein bazo mi fundana mama Olivia na koma lokola banki na bango mama tela mutu bazo sura na ba kombata mutu bo bako sala tout ba eliminer mutu wana hein. Alors bino bozo ba o ba théâtre nde bazawana mutu lokola tokene nan masasi ozaki pembeni ya fio nani kufa biso ya mwana muke oyo ozaki pembeni na ye liwani ya kufeli liwani ya kufeli boleli kutu te ba misu na mino so eta kokauka mindondo masasi tu étais proche ya mindondo mais ta liwani mindondo akufeli pourquoi azo kufa si jeune. Pourquoi bazo kufa si jeune mais bino bozo tikala bozana bozo ba pion ya koko boma baninga na bino bozala ba makam na bino bosala alo bolibo lati sango monde mobimba bosuka ka ba salité na bino na Kinshasa boti ba lati ka basi apoto hein basa poto bazo ya bazo sala bino bazo sala bino ba sali bino banana mututi na se moi sa zo bala ya zo mema ona poto hein. Yebisa nga yo muta Kinshasa nini o ya comédien o bala mo sa poto futeli bié aya bala yo aselio feti pe papa ko bala nde bino to bali bino penza o eza eza même interdit na Bible balobi ke mo bali moko akozwa basi 10 bana basi yo so bakolinga babota naye mais o ya bino popo mo na bassesse na bino nga na zo regretter te makama puyulo nde o bosali ba film bino o bosali ba jeune bino bosali. Et il y a un live. Hein? Je regrette. Si tu as arrêté au fin de la basse à poto. Pour basse à poto, bazo ya. Au moins, il y a un basse à poto. Il y a un basse à bali biso ba fana banda kuna biso. Bali biso ba fana nanga biso ko mpe ko futa. Mais yon nengo zawana o fan yon ozo zelake. Moi sa poto a ya bala yo. A fute la yo biye. A lesi yo, a lesi pe fami na yo. Muke mama li bumu pasi. Mama mukongo pasi, mama mutu pasi. Ba banani ba transaction ya kotinde la bino bambo bino boko finga basi ya poto te hein lelo $20 bozolo ba $20 soki yo soki papa soki papa maswaka yo kutu nazo mona sika ko bandela ko lobayo te
En tout cas, limbisangai, n'oki ko minimize yote, oza jara batonga pe na ko fan na te na vidéo, ata même deux personnes bazolanda. Bala nanga ba yoka ke, je parle avec un certain Maswaka. En tout cas, limbisanga et puis pe oza bilonga ba tchor. Limbisangai, oza bilonga ba tchor, yo tata Maswaka soki Maswaka, soki makaya, je crois. Papa makaya, oui makaya. Papa makaya yo ngana fan na kana ke nozo mbongo nanga, pona osaleli nga nini? Ngaso na sala kana soki na sukola ka toilette a poto parce que bafuta nga na fin de mois yebisanga maswaka toi o selinga nini pona peso mbo hein mais vous jouez avec les gens hein o le besoin na posa bato a poto te batinera ba 20 euros yo yebite ke poto d'ailleurs ndenge to zaboy tala longina nga malamu biso to zaba combattante alors ndenge to pekisa musique ndenge bino pe bato a théâtre. Alors, moutou moko balabi mou yaka moka fing sa ba yaka tout. Alors, nazo senga na communauté a diaspora. Bo bala, bino bata théâtre ozo beta tolo, bozo leka, bosa ba film. Maman olive ako leka, ndenge maman bobila da wako leka. Mais ye baka ba archive na bino tozo tikala nango. Soki biso to futi si bino te bala na biso bako futi sa bino. Mais bo yeba, nazo pesa nga nazo kliye kaka na diaspora. Tant que une combattante, naza une femme résistante. Alors, guerre oye e bandaki na batu, ya ba musicien, e kiti na bata théâtre. Alors, vous allez payer bino bata théâtre. Et si kan nyo sobo oka na mboka oyo, bata théâtre a Bali, azo ben sa mo Bali, po bino basi a poto sonye sila bino, bozo ke lekuna bo memela biso, babi lokos, olye bo kanga, bo yata na babi lokos, anna tana kontenero na zo sala po kene na Benin, bino bo lingi bo kine na wona Kinshasa, bozo ke lekozo a Kinshasa, boye na ngo awa, siko boye bisangayi, eh? Mwa si nyo so kozo a courage, azali vraiment audacieuse, yako kende Congo, kozo a kaka un comédien, nazo mela maite, bo e denga la ko partager yango, balobi union fait la force, tu le loto bundaka pona ba musicien et puis fe ba beta kate. Alors ndenge zawana bino ba to théâtre na ba YouTube na bino toza ko se désabonné mutu nyoso o ayirika ke azali kaka naza Esther de la Grâce azali na azak parmi naza parmi na ko longola yo et puis pe na ko beta mbenga la batu 10 batu 20 to ko tale la bino. Alors, na sengi mwa sinyo so akozo kuraja ke lekitasa ke nebobala. Eza la Hollande, eza la Londres, eza la Paris, Belgique. Alors, inyo fe la force, toko kendeka na immigration, to sinene li bala wana, eza li bala kop. Po bozo bala pe ma bala kop, mbongo bazo pe sabino kuna, na batwa kanambwa, ezo sala bino vertige, boko mko bala basi apote po pe sabino mikanda. Ma bala na bino koza la nile. Eko, botu na bato ba sinyala mabala na bango, na meri, na police, nenge sukaka. Wale na zo ba bato yo, bazali, kobala mibali, bato bazo kene kobala mibali, bebo zo kene kozwa basi, o baza ya mpoka, o e baza basa teyekre mututu alala, po bo fingi biso biso pe to wana droa ko finga. Ta bota anka ne na zaya, bo kakola ngate, na zaya ke la mwanza be mebo kakola ngate. Alon de bo fingi biso biso la to tel ba mama poto. Alors ndenge bo lobby bozala tina mbongo na biso te biso yo nada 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 boye bisanga mabanga bino bo bwaka kabatu wana bo bwaka kabatu ya bo bwaka kabatu ya mbanda ka obye bo bwaka poto mais le quoi yo lobby ke mitu na biso koma malili pona poto toza batu to dasuka onke na biso wapi biso toza na bino rêve na bino za rappeler biso tozali. Kota awate. Soki to yoki kaka. Oye des, ya première. Mwa so kozwa courage. Loka bosibo tuli na poto. Ya kene ko balaka mibali na Congo. Ya ko yaka na batwa théâtre awa. To te fin. Muto akota ki lobby. Na poto awa. Ye dose na ye abiki. Me oya ko ya sima. Bino batwa théâtre. Soki to yoki place yosibo okene. Ko bwaka ngunda. Toko lande la bino. Toko lande la bino partout. Eska boke no boka ngunda. Toza la ba théâtre na bino. Toko lakisa nenge misala na bino bo salaka. Nande bo yaki bo yepo na refijite. Bo yende ko luka. Bo yende ko fana. Bo yepo sala. Bo kimizala na kongonde bo ye ao. Bangunda na bino eko beba.
S'il te plaît, au hasard, la motte ma malam à partager. Na lobi yango, bata théâtre nyoso. Oye, moi ça, ok, ne pas que ne kobala yana e awa. Boke ne kofana kinshasa. Soki awa, ma bala ne go simbate. Toko sinale, eza ma bala moko blanchi. Mbongo nde mouta eko somba, nani, eko somba mukanda. Akenda ki mouta, azongi siye. Ba sala ki ba pesye 15,000 poto yebi ba kopi na bino zaye ba 15,000 ba 10,000 alo bo mwende bo bebe sisi ko ba nzela po na batumususu na kati wana yo mobali ozo kene kinchasa lo kwa na poto oso tula oebi kofana na basite alo ozo kene basa na ba fingi biso mibala ba fingi biso alo bino nyoso dosye na bino ya ba mariage oe ba kozo mibali o bazala mikanda ko kasake soko bali noir o yaza na passeport nde noir wana nda ko dirije a rofali so la poto a mutafasa la poto awa eza passeport wana te eza mundela ndima yo me loko bino bo bali guerre biso pe tokoti na bino guerre ngai nazo ba na voya ba mama 20 ya poto sa ya poto nazo ba la ba mama no so diaspora oyoki ka mutu bien mwana ndeko ou bien mwana nana nazo benga bo bala théâtre bo benga la mobange ba toko luka biso so to kene ka na meri wana Tondo ba ke mariage wana za mariage ya lokuta eza mariage ya mbongo po mwa sona ya na aya awa ala basaka ba trafic ya mbongo esili wana mususu lisusu na ngana loba ba tango ba pesi nga ba kombo masasi masasi ozo loba ke yo ozande kwa pululu te me ozando ki masasi oza salva pa la tete masasi Bino moko bosali groupe na bakaleb bolobi to to aidez-nous quand nous sommes vivants. E bembe kwe ya mutu oyo kutu oya koti le lote na théâtre mais o bo wumela na etan bo yoka kinengwana même seza ki kopa nene maman live aza okura ke mutu moko akufi o bali batumsu ba mekaka nanu bino batala so boza bote mamawa mais boza bote mamawa te et puis pe bozo ka soli to zo leka ozo sala ba video ezanga ba video mwanza ezanga tina ozo tapen liwa ya mwana na yo anje alors ozo tapen la liwa mwana na yo ofika Marie Laure pa ma Marie Laure azaki na raison yo masasi yo kutu kote wana deja na sina te mindondo kufa ki kutu bozaki ne proche tala liwa mindondo eza e mystique akene yeba liwa na eza o l'équipe oza koloba n'importe quoi yo pakalowi limisangai soke zaba mwa basuki wana ozo tia ba locks soki ba nini atuka ozeke la mwanzame na uko finga yote me pakalowi kobosa na tetangu yo bwaka mabango baka ande batu akpoto tanto yaka na bino nde bo sutuka abiso nga na uko sutuka yote pakalowi na uko sutuka yote na usutuka yote vero bozo baba vero bozo baba mbonga mikemi ke batapoto yango poto ngo etikala bino seke lokola baluba bazanga ka pouvoir to bazui pouvoir ba komo futsa mutu nyoso nyoso atafacha sumbi na asumbele na maboka lobi papo za mukonzi bozo sutuka meto zo zela bino awa balobi bino nyoso rêve na mino za poto rêve na mino za bobala basi ya poto boko mana poto bobala mibali ya poto rêve na bino yango wana alors le quoi rêve le nom a osa paradis tozo zela bino batu boboya na nzela ya Turquie boboya na nzela sokani comédien nyonso o bobomo na kaka a côté na nzela Grèce ou bien a yé bobo ka ngunda toza na yo ngunda no ne ko simba te poto ko mema ba archive nyonso toza na ngo poto toza na ba film na bino toza na makamu na bino ba audio na bino bolo ba bozo sala tuka bo ya poto mboka mama olive na bozo lo bakapo passe le ki alors, biso tozo la ba audio na bino, tozo zela bino kaka na aterrissage. Bangunda la bino ba komedie ko simba lisusu te. Eko simba lisusu te. Ngai nazo beta sete. Pardon, bo partage lenga video oyo. Parce que moi sa pota moi sa osakana ete. Moi si nyo sa moi sa osakana ete. So mouta pesa ka omwa 10 francs. O bo fanda kana mou pepe na bino silika ko bwaka bata poto. Est-ce que bwaka bata poto bazo bwaka bino? Biso to le larande po na bino. Maintenant, on est là pour la bino, comment ça va nabiso? Mais vous êtes qui? Vous avez un nom bino. Bato bazanga mawa. Poulou la zana nam, azaku nanan. Misso la bino, le simba qui a remboqué la kinga katipo. Ba pesa bino, ba infra. Tozana bino. Anik Malouka, pardon, et denga bo partager. Nina bo partager. Il faut te répondre, bato. Ba ko sa ranaba sa potote. Nous sommes des grandes dames. Surtout, kati sa vaosea, to yati bakote. Boye ba neto ya potote. On est là, tous les lapons à bino. Bon, n'a jamais battu à théâtre, bon, ça n'a pas la film, mais pas la Congo. Bon, les lapons à béni. Oh, bon, qu'elle n'est pas maman, livre, bon, qu'elle
kufa bino ba artiste mobimba bozomona tato nani oya oya musicien oya nani ya ivoirien azo yemba pona peuple na ye ti akotina likambo ya Congo mais bino boza kuna te bwe ba ke guerre bo telemisi po ba sali bino critique po obo sala ki bo bino moko bo ebike bo sali likambo ya bien te na miso batu bo atu balanda kabino boza lokola talatala ezati ke boza batu mo bombala non boza batalatala muninga kufi Bobi bwaki boleli nzoka nde poison botela kiye makambo sala ke simbi kindoki na bino sona ba papa soki makaya soki ba papa mutu lokola papa makaya papa koba yo mwasi no ye akangami anamna mwasi na koma mutu soko ma olala ye azali mwasa mentalite na yo mais po se respecter quand même bino moza ba mikolo ya bana na bakendaki est-ce que boko sala moi réunion te boisi bango lobi tozala na likambo moko eza munene mukili eta ela biso to tsa polemiki te to isolanda mama alors makama pululu eleka ou bien bosel makama pululu mbangu bokepa wala tokolo bake bokendaki alors mama Olivia Ben Sibino po boko boza la consoler mais oye bemeza na se nanu na mona te nanu na yoka te bino bata proche a pululu hein bino bata proche a pululu biso bata musika to lo bate parce que ba il y a des papa pakaloui il y a des masasi o mo trapèze na yebite o fana ka bani ko finga et puis ozo tali liwa ya mwana na yo ange mwana na nga kufaki na tele misa ka maliwa mwana na na parce que zaki mort boka bien te o lo baki n'importe quoi bosala ki ba kota ki na ndenge na bila ba mystique bo lo baki n'importe quoi to so le kapona ko finga te mais quand beaucoup de collègues qui sont à bord, il y a des gens qui sont à poto, il y a des gens qui sont à poto, doka, mais ils ont vivre pour Nabiso. Lela on se dit maman livre le côté bino mais à côté bino na maboko na biso parce que diaspora ba producteur na bino ba ta ba diaspora eza mibali na biso bato e bazo sala bino ba film bazo futa bino eza ki ba mibali na biso mais tant le lobo telemi siko bozo ko finga biso bozo lo ba n'importe quoi bokali si biso to beta bino maboko hein ni na kasongo est-ce que likambo penza ezali raisonnable bon bienté hein peut-être nazolo ba bienté je sali ani mishimba yambambo te ute pala mobange hein alors yo nada yo fanda ka ba nofinga ke na age na yo nada na age na yo na age non na ndenga muta poto asasa la entreprise na ye azo vivre na théâtre ta ko tambola ka moyo ko se déguiser la ti lokola o so so ki ndenga nini non respect na bino zate bazo sakana na bino parce que babike kongola lingi mbongo kongola za moyibi kongola kufa na enzala soki ata bomi mwana na elo biso ko pese un franc akopeso merci ko yembelo nzemo akobengo ba kombo nyoso c'est ça congolais hein personnalité te bonne personnalité te et puis bino bosalaka ezape éducatif te biso tokolaka na tango ba théâtre ba mam mabele mon pépé ozomona bango bazo sala théâtre eza ko édiqué tomonaka makola mwasi te tomonaka mipenda mwasi te tomonaka oh mwana wa azu mobali ya mama na ye ba makambo moko batoyo ki koyoka te mais bino koyokisa biso yango malgré ça to sekaka kaka mais ozomona kolobi mais tozomona bana na biso akomi ko se comporter mabe pourquoi parce que mama mususu asalaka te tongo poko ba théâtre bato wana nde bakobakoza na nkema ya batheatre na bino mais moi personnellement naza na nkema théâtre na bino te nafanda kaka na bano calcule mbongo na nga te nakalcule makambo susu te nafanda kaka batheatre basa nini soki basinyalenga ke ta théâtre boye nakokota natali a nalobi ya bon hein batheatre bozosala eza koedike eza nango eza koedike te ezobebisa lisusu masi hein toza na bino mayele ndenge kaka bofingi biso opo na mama Olive asala kabo asala kabo eza ba competition na bango so ya Rwanda mosa ya fati azo ya baba ndeko ya Rwanda ye pa lobi tika na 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 bandeko na biso ya banani ya ba kongole tout ça sala kata politique parce que bazana mission moko quelconque o biso to suite o yebi mais on n'est pas là pour leur sentiment tozana pona sentiment na bango te biso tozana Congo ke ne malamu e basta bosala jamais réunion
toke ebi na kingakati, toke leko sulama kamwa Kongo na beni kuna na plasi bobazo boma batu, kinchasa ba baba opito, bino ba artiste ndebo ukiko tele maboke bokutani, na batuana, bosoli, na bangonde nini, ba opito, bo ukipo ko tele mabolobi bana, boke nesu ba klasi te, ba docteur, bosa la te, ti bako bo misa opita general mama emo, ti toko koma na kinchasa ta 25 opito, na Kongo to konte ba 1000 opito, partout, à taba 10 000 hôpitaux, parce que Congo n'a biso ezali na mbongo, on n'est pas des pauvres. Hein? Mais bon, ça, la kayango te kaka moma, naba pauvre, nanobiango ki pauvreté, et amabe. En tout cas, na Bible, moutouana penza le baraka nzambe, koti kangate naza la pauvre, sinon na kouanga na yo. C'est la pauvreté. Bon, ça, on a besoin na bozui, mais bozo. Lobby au gobel à moi 500 ans au taxi n'a pas le taxi banana bala ma cosse la nion se passe au gozar n'a qui sa repère sa bango bino artiste moussa la bino zate moté le maga bino basse à porte mitou et doka ce qui mitou n'a plus de doka abisso beaucoup fait l'abisso au côté bandana même taka pon abisso bozo côté bandana on n'a pas la fin n'a pas jamais la côte n'a pas la balle afrique ou bien la côte n'a pas la mobile moro boy. Ko tebelo baba le titi bakom ko lala bino tina sima pona nini po mo sapota lao a lingayo le no siko ba sapota ba komika mabe na lobby e salinga passe pona mo na ba video ndenge bozo lekisa boli misanga na oti gym en tout cas to lie ming na banana na ba fete yo alors c'est le moment de perdre un peu de poids parce que traka to komi ba bulbule bata e se kimi. Alors, on essaie de maigrir un peu, de perdre un peu de poids. Hein? Alors, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit sakana kana bazoba nous avons sakana que nous avons dit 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 que je regrette. En tout cas, bien de bon film, ça va toi. Bon, on peut faire bala ce qui sont sundiata yo ba bala yo za kutu ne pako la mia potote. Moi ça su ça sakana l'esprit na yo. Bo kenda ti na ba meriti lolo ya kate. O kompona kate. Hein? O pe zo ba su a Londres oyo. A zo ke ne pa lobe bala sundiata. Eh, en tout cas les femmes. Pourquoi bozo ki sa ba tu soni boye? Comme mama. Hein? E bena ni bali ba tuli. Baza na mamona buta ba zo yenga yenga. Azou que ska aller ce monde. Mama, ce qui nan o koki ko ki mambangu. Na ce qui nan nanité. Et ben on a cheval de okoka. Soki so so na okuto koki ko kanga ete na mbangu. Na cheval okoka. Hein? Pardon. En tout cas, ba mama bozo pesa biso soni basi a poto. Ba bozo ke ne kitsa pona ba comédie. Ba de Londres ba yaki a wa ba ya ba bali ba Charlie, mukile ninganye ebo ebo. Na muto a pesa ki de Londres passe à Charlie. Na muto lelo ba ronyo so ba mwangana. De Londres koma na côté musa comme hôtel la mwana mwaso soki mimika be. Ba suki wapi? Ba suki wapi? Résolument na bango za résolument na biso te. Ya biso pesa ya bango te. Ya mwana ba couple na au comme qu'on force au moins libale les arrosa libre moi ce sont libre ce sont la oyo lini oyo que mobile na sa fanatique na yo mais ce que sa fanatique à mobile libale à mes aya passe mobile au côté selon banana ndako kondi mbana ko li abimi a kei a jupe mobile kondi ma parce que sa fanatique na yo mais mobile na sa la fanatique na yo pour que yo ba ko gérer mais bino bozo ça ozo que ko bala sundiata. Et puis, parce que tu as fait un peu de temps, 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 tu as fait un peu. O tu na kite. Ba jine so zule kamaka basali. Basali na ni. Charlie na na suisa o. O tu na kite. Ba no ya mwono. Fio garso ya zana. Soki na Belgique, soki na Londres. O ya pemi wana kudu ya duche. Duche. Ba vanti kasali. Ba dishes. Ba vanti bazo sala basi. Bozo mwona kakate. Bozo mwona kakate. Eh? Ba mama poto bolingi nini. Basio bolingi nini.
Bon sala boliko sala te bofane kaka basediki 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 soki muni basediki kwa kakamiani okomu kwa lukaplasa kotika bana oke ne mbao na kichasa oke osaki ndumba meza mawato bino ne bozo fingi sabatu ndeni batabolo kwa batusundiata ale kapa fungola ake nero fingi langai ake nero fingi langa basa poto eh? Alors mbuyi choix de l'Eternel, je suis désolé so na zolo ba parce que comportement ya batu na bino. Alors, bah, lobby n'importe quoi, si Bassia Poto et si Mibi sauté, alors on a droit de parler. Alors, on a droit de parler parce que Poton de Simba Théâtre, Poton de Simba Théâtre, Babato, Nyonso, Oyo, bah, producteur, Nyonso, Babata Poto, Mingi, sur 100, Totan, 97, Babata Poto. Mais Batunabino, parce qu'on les a critiqués, ce que vous voyez, c'est que vous avez une vedette, avant que ça, il faut réfléchir. Lui, il faut nous les annoncer. Bakoke kozala preseta ko ya kelko boza ko bina kidibazenza bozo ko beta banze na ba Aisha Aisha obike to le laka fort hein mais okitina nenge mo tu la pas l'idée to ko perso to moni to zape yo po to bi yo po le ko po finga hein mais biso to ze la bino bo bo ka bangunda baba la bino boya to ko bebi sa to ko kele penana na nani na nani biso to za bato ba fumwa puto za biso to umela na poto. Toko baby sa makabo. Bozo kala berkay. Bofana na mamo live ti na seko. Hein? Toko baby sa onyo sa ko bala ka mwasi a poto, mobali a poto, biso to zali. Alors, guerre ba musicien et comme na bino ba ta théâtre, loko boli ko loba mingi, bozo peser ba parole na bino te, toza na bino maeli. Siko pena to lobby, oya mataki lobby. To loba lelo za mkolini, lelo na ete so za mkolini. Bozana. Eh, le lo za le 4. Oya mataki lelo, le 3 aza la chat. Mais bawo bazoya, ngunde ko bwaka toko landela yo. Toko tina na ba preuve parce que toza ba fumo apotu. Toko ba ayé akimi ba sale lo côté, mikana no soza lo kuta, toko bimisa tout parce que to ebika soki to toza la mobiliser pour la ko nuire mutu. On est toza na makasi. Nzamba pesa biso makasi wana. Le cas de la guerre, alors biso fait tout ça, la guerre est commencée. Hein? Bon, ça n'a pas été bon, n'est pas olive. Bon, les là, pour la Congo. Et t'as la bazo, bon, ma maman, biso a moyen de bon, hôpital, bon, bon, lobini. Mais bon, on l'a pour la enveloppe. Tandis que nous avons vu la koufi. Yo, y a des bons autres lobaka, pas la basse, baza suspect, na théâtre, to yébibino. Bon, bon, qui s'en maquilla, toi, bah, to yébibino. Et puis, mi balo baza suspect au yebibino. Bon, arrêtez de faire la sur ma vidéo parce que ma vidéo n'a pas de calaté YouTube, tu as désabonné. Et puis, biso, n'est pas de wana. Bon, quand ça te va théâtre, tu as ramené à monde et qui s'absorbe ba stress. Té! Tu as la maquakala, à qui s'absorbe ba stress. Tu as la vieille zoro, à qui s'absorbe ba stress. Toza na bato pe na soka kotika na live. Biso so ba stress. Ba Marie-Laure Bazali. On est en toza complet. Kota batu mouni. So bito ke ne pe kota ba mindele toza complet. Toro soutu ke la bino ni. Oya ebela ma finga bo tse na minoko na bino. Po boye ko salir biso. Toro soutu ka ni. Hein? Et puis malgré ma camarade na bino ba collègue même bazo finga to mona ta mokota leki a s'excuser pour na ba combo na bango mais kaka mobilisation mutu mokota leki a lobake oh boli misabande ko na biso ezali ke to peut-être zabo non alors il y a que des critiques ma vidéo zo bakisama plus ma vidéo zo bakisama plus biso pe kande zo mata yango na zo senga na diaspora même na Maroc na zo senga kaka na diaspora. Maintenant, bitumba na biso ya Congo et kiti na artiste comédien. Na ba o ba jeune fille ba o kasake ba ko ya ko na mibali na bango boko mona. Po simba papi wana oko liango anwa. Toza kakao. Loba to aba fumo a potote. To ala bino mayeli. Bo dondo ka na Kinshasa. Bo pesa na ka mote na ba olive de bozo pesa. Ebembe na morgue bino bozo bina bozo beta dance ai dozo beta dance obwa kama kina se ba yamba lo bin doki ya butu na moya za kama elete bozaki ba ele na butu me na moyi boza bo mimi misi bo kasa ki biso me to zani ba ai to moni bino Ciao, ti saluto Maria Bena je salue aussi mon frère Non, mbuyi choix de l'Éternel, papa, yo za mosala nzambe, limbisa nga mbuyi,
Oza mosa la nzambe et puis olingaka chaque fois la boma moto même maka musoke leki yoka langage a pakalowi oya lobby yoka masasi nenga zo ba n'importe quoi yoka nada azo ba biso ba sapoto mito e dansuka et soke doka soki nini et dokate on est des responsables to la mkana tongo toke misala toza la bana toza na ba éducation bana tozo bunda moi azo l'adolescence a komi le quoi piqué. Alors, on a beaucoup de devoirs à faire. Tout ça, le coup là, bangota la mouki na tonga zuka sa la kochina nani, na robeta matolo wapi na rukende wapi. Non, on n'est pas comme ça. On est organisé. Ce qui passe au bayaka, on a pour la fin de sa passe, et ça passe nous à potote. Mboui, tokouta la non na salon de coiffure. Tokouta la salon de coiffure na victoire. Qu'est-ce qu'on a parlé? To sola kapo na maison na ngana zaki na besoin ke boya to sola to sa likamoka bien, to tchapoa to sa la publicité bien pour la maison. C'était ça. Je crois que Ozo se rappelait dans le salon de coiffure, c'était le matin. Lui, quand on se Ozo, on a une idée, il y a Kotonga. Il y a une ambiance, il y a une ambiance. Et ça, parce que je suis réalisé, je suis réalisé, mais ça, c'est le cas, le n'importe quoi. D'ailleurs, il y a un mindono, parce qu'on a un mindono, mindono, qui fait bien. Parce que lui, il y a un cas, il y a un mindono, il y a un makaya, vraiment, l'imbissanga, présence, l'on a un roi à tchor. Alors, l'imbissa, peut-être, il y a une jalousie, parce que moi, je suis sous bazana, je suis poto, je suis sous bazana, je suis sous bazana, alors, aux yeux, moi, enveloppe, on a un salio vertige. Et ça, le vertige, je commence à dire n'importe quoi. Yangwa na lobby, papa Makaya, biso koutou na yo, yo koutou, aux tamsou, aux a l'échec, à batinou, sous ton cul, au tala, parce que, aux a même pas d'approche à poto. Biso aux a n'a pas, oh yo, ba, mon anaké, ala la kalota, ka déjà, zana tour Eiffel, mais, azana pas ma tete, aux a n'a pas, tu anabo senga. Tous les bateaux, les sous-sauvages, Azofana, Akasa, Simi, statut de la liberté, Nzoka, Azal, Nan, Naloboko, Lumumba. Alors, Batouana, tous les barons, besoin parce que. Il faut aussi la Nabango. Il faut aussi la Nabango. Quand on va toucher, passer à Poto, il faut aussi la Nabango. Si Maria Ben a stoppé la langue de la mienne lingua, parce que. Ce sont les gens qui ont insulté les donne de l'Europe, que nous ne sommes plus africains, siamo comme bien qui nous comportons malissima. Pourquoi que sto parlando con loro, sto dando la risposta. Bon anno Maria Bena, bon anno e tutte le belle cose per 2020. Alors, yawa na solo bake, tozana bino maele. Masasi pakalo yo papa koba yo tata mukolo ndenge wana bino boza ba organisation na bino borofani sabatu te lobi te biso toza ba tuto mona naka alors to sana likambo boy après to kundala no moyi après wana to kene ekobima kutu propre elingake bima propre penza mais le ko boza ba soifé d'argent boy bi ba personnalité na bino te alors on est des sites ba na obenga no ba star nzoka ne boza na bino ba star asima ndako. Boza ba sar ba star te boza ba rare. Oui, il faut te vider bango. Oya boyawa, ba on ne se babali mibali ya mikanda. Tozo kene na ba mairie, kolo ba keza blanche chema, ba basel mabala moko ya ma mariage blanche et mariage blanche sur mariage à Lukuta. Toko bimisa ba preuve, toza ba mfumwa putu. Toko vider bango. Toko vide bango. Ba onye so waka sa poto bako lela. Muka nana po simbango. Eko senga ba avoka. Oko bimisa mbongo. Yiba ke tangu kombata koti li kamuna yo. Resistance a koti li kamuna yo. Oza ya suka. Alors biso to tika te. Mbuza ya bumba. To tika bango te. To kende na bango. Ti na ti. To kende na bango penza. Bino banani yango. Bino ba tuto sali bino. To sali bino ba ta théâtre. To sali bino mi ba na biso bazo produire bino. To zo ya na bozo po na biso ba nzambe ya se. Le lobo koma ko finga ke basa poto mi twe doka. O de ba mbongo na bango ba mbongo na biso de bolata ba chachi. Ye biso muta ni na wa théâtre. Oyo a part oyo moi so ki balobaki abana ko bimana na gouverneur a Kinshasa yebisa kana na ngwa ya na poto na mbongo na ye aye penza boy
Boya pona mibali ya poto bo china mibali ya batu balala bino pe na ndenge moko ya fort o balala abasi na ngote ba sakana ba sex na bino eh mibali ba sakana na ba sex na bino a koso ka boy mosi na alali laliyo atike pe na lokota kimio ayazongeli mosi na eh ebo boya ologo bino ba tabo pe abo fan na penza ero tozolo ba pona Congo boya ko tsaba ba distraction eh mibali na biso ba sakana na bino Bokanga bambanga na bino ndebo za bokanga bambanga na bino bino nyoso ba rêve na ezarte mibali afrique mibali afrique bokoma ko sala ba deal po soko zimo ba uta beg so beg sa bo bali be ko koma pa komi kidi wa zenza kako bo bina kikuna eh oh nini yango boyoko nini batanga ba bo ba febe ba mobali moko gaso o azaki na sida na lon alala bino combien toba o alila matio yo ki tula matio bazo lala bino uta bazo respecter so encore lala jamais kamana azio ya tika azio ba kuba ko pona bino ndire ba bino ka ba Thompson bazo pona ndebo benga ke boza boza basi bo mi ba eh bino ka mi bali ya bino bali ya théâtre boyoka na zua o azio mo sa poto comme ko ka zua ko ti banganga o comme ko poata muninga na sese eh e bo boya pe bo finga ba ta poto bo finga ba sa poto Bofinga bazo bala bino bakaba balandaka bino sima sima hein bofinga bango ben bo généraliser te hein tala batango pe ba oloba boloba ni na basa mibali msusu kuta teta bakoba ko lala bango na sima mibali na biso bazo lala yo mobali na mibali na biso alors on le capo zo courage oloba boli totanga bakomo na bino ba pede en solo hein boli bo totanga bakomo na bino hein Toza na bino mayele. Grève na mna za boko ma awa. Biso pe toze la bino. Avye matake. Tchek kitak. Awe za aéroport. Boko ya. Bam sou bazo zo sok sa bango tozo filme bino. Babali yo. Beta tolo mama. Zalaka ka yo. Continue ko sa kaka ba théâtre. Continue ka ko finga ka biso ba sa poto. Continue ka. Me ye baga di bala ou babali yo. Mwa na poto na ofana. Yo. Oromona. Eh? Na liye bino mingi, ezaki la mobange, en tout cas ba meyer ve, na ba oya ngano so na la kakite, alors la mobange siko yo, a zongeli makambu, alors na zo pesa ba star na biso so ya poto, ba oya kini bo asu ba star te, bo ba pata kunya, alors to fingi bino pe da ba pata kunya, alors boza ba star te, boza ba nyamangwa, alors ne oza ba star ne oza poto, en tout cas na pesi bino ba bote, Mawai lutate, lobi tiri le commando, mawai lutate, alors ba omo ba déclencher guerre, alors na kata ya diaspora, alors to simba na maboko, ingeta. Allez, moi la mama moto. Bye bye, je vous aime bien, bisous.